Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Ngindo. Congo Promo. Merci, naza pena fier na Congo Promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya intellectuel. Boss Rav Ngindu, en tout cas, na pesi vraiment bambote. Rav Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Borotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Rav Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Rav Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Rav Ngindu. Congo Promo. Wata plus wata na boss la. Mbote na balandi nyonso ya Congo Promo TV, mbote na bandimi na nga nyonso. Obalanda émission ya Dessin Escobar, toujours balobi chroniqueur wa Kani Masolo, monde entier, donc oza mpifo, eza Olio Tal Kaire, donc Emaka Dolio, Olio Tani Corpo, Caleb Lula, babi prêtre na kati ya Cecina Daïbi Masolo, toujours biso Congo Promo, vitesse toujours, biso toza en avance, biso retard ezalaka te. Donc nde bomoni nga lelo, bozeli, bozeli, bozeli trop, lelo na récupérer. Babi moto oyo aza na actualité mikolo oyo, moto asimi masolo, babi c'est Héritier Watanabe, mais nayambi sikoyo moto na ye, musicien na ye, balobi Kovo Kitembo, salam place ozali, Willy Lukanga, loba salam, babi JC Sarkozy, Braco du monde na kati ya Canada, toujours bayebi masolo, vraiment nayambeli bino. Ye azali awa, aza bo moto ya kopresente te, moto oyo aza na actualité mikolo oyo. Babi oyo Nzambe atie loboko, bafinga trop, baloba trop, baseka ye trop. Lelo na kati ya États-Unis, précisément babi na kati ya Atlanta nde tozali awa. Vraiment bonsoir na tout. Ah, bonsoir Escobar. Ah, plaisir à trop, omoni bien. On se prometa trop, tout le monde a, mais tout le monde a raté. Donc, on a pesi maman mbote na la pulga, moto na tembe. Tembe toujours. Mais quand on a la bague, ya force plus force. Na bandi maman na vitesse ya Donc, likolo. oyeka mbala moko vitesse ya likolo Ah, mbala moko. force plus force. Et puis, na pesi ye moko Bruce Lee. Moto na tembe, c'est-à-dire, Joe moko boye, aza na taille moko lokola genre ya Bruce, mais abetaka bato ya gaillard fort. Donc, na limite oyo oyembi makambo, oyo aza nde makambo. Vraiment, po tokokota mozindo, hein, fiche wanga, fiche wanga, Abi garçon moko élégant, fiche wanga. Tokokota makambo, tokokota mozindo mosele ya masolo na biso. Vraiment, Anaclet, tomoni yo awa. Tomoni yo mbala moko na États-Unis. Babi yo, obimi rescapé, otomona na film ya Titanic, ebele baninga bazongi mbala moko Anaclet. Soki oya na États-Unis, sentiment nini oza nango na wana tokota lama? Ah, Escobar, moto na ngai nayebisi yo. Ah, napesi merci na Nzambe parce que aza maître de temps et de circonstances. Parce que balobaka chaque chose en son temps. Alors, on est dans la Bible. Donc, merci na Nzambe, merci na Nzambe. Et puis, merci na pasteur Moïse Mbiye. Moni ntango abimisaki champ wana. Oui, idéologie, la Bible, Ah, des fois, bandaki asalaka Moïse na Mbiye. ngonga, motango na ye. Alongolaka soni, Nzambe alola ye. Asalaka na ngonga, motango na ye. Bima na kati ya kunda, ya ya ye. Na biso bima na kati ya kunda, sors au nom de Gege. Ah, naki abimi na kati ya kunda quoi. Donc, na minute oyo, Atlanta, nazalaki na Vegas, nazalaki na Miami, Chicago. Tokokende Chicago, Chicago wana nakomi te. Nazalaki na Las Vegas. Todo voyage elekaki Nazalaki na bien. Las Vegas, c'est pas ba vie na nga Gino Itema. Las Vegas, nabosani te El Chapo. Dido Mbala papa Zuzu. Donc voyage elekaki kitoko. Omoni Napesi na bato bayambi biso na mboka oyo Atlanta. Aya na kobanda mamo na ye moko. Payas Lumendo, papa na Preston. Payas Lumendo, papa na Preston, aza na moto akosakana te na Atlanta. Na résidence na ye. Eh, Payas Lumendo, papa na Preston. Motema ya Nanu. Mavungu. Ya Nanu Mavungu, motema donc osanti na serre mais serre pena moi yo yebi. Na ndenge ya américaine. Eh, donc napesi et puis moto alisango depuis kin. Ya solo. Eh, donc Nanu depuis kin donc ye ayebi idéologie oyo ayebi masolo. Payas Lumendo papa na Preston Nanu Mavungu bambotela bino na kei nasepeli makasi. Eh, nazokita wana nazomona maman Junior Mamona ya Fanny Farial Fariala ya Fanny Fariala Junior Mamona ya Fanny Fariala nazomona Mati Muya ya Mimi donc nabosani te Izi Mukasa Izi Mukasa balobi le marié le nouveau marié Izi Mukasa motema ya Olga Ngolo bato bayambi biso na mboka oyo bango wana petit frère ya Mimi Mukasa. Ah, petit frère ya Mimi Mukasa ye moko nti oloba ngo nabosani te Christian Mundia Christian Mundia Orneli Diakese depuis Paris Orneli Diakese moto akosakana te donc sikoyo to natali natali sikoyo na ngambo na ngai nazomona ye moko Pito Lukaya en direct de Kampala Pito Lukaya très fort nayebi ke atour oyo oyo eza na timu wata masolo ezokende sikoyo na world vraiment tokota na mozindo tokota mozindo bima na kati ya kunda arnaki abimi na kati ya kunda lelo isa usa comprendre mais balobi deya ke arnake nde aza boye okimi wata vertige États-Unis otie po ya wata wana tokota na mozindo nano oyo ya masolo ndenge nini obeta nano ndenge nini obimaki na kunda oke baninga bazongi kin Anaclet aye ko se retrouver na wata ye moko omoni nzembo wana omoni nzembo wana Moïse Mbiye pasteur le pasteur la réserve de l'éternel na yemba bato nzembo wana nayoka yango trop oyebi ke mouvement ekendaki Paris mpona Olympia de Paris nga nazalaki te nazalaki te ezalaki te ke basalaki nga kana emoni ke mokili mpe ebetaki a omoni atiki yo toyebisaki yo John alaka moto ya babuzoba fort. Oda na yoka da beko nde basekaki yo mono Olympia bamonaki yo te. Basekaki nga mabe nzoka nde ezalaki faute na nga moko ezalaki fallait to naloba ke ah nazwaka refus moko boye ntango nazalaki na ntango nazalaki na commencement était la parole nazwaka refus. Commencement était la parole wana wapi? Commencement était la parole. Wapi boye ah aza aza émission ya vérité. Nazalaki ntango nazalaki pa ye moko sheta donc nga abengaka ye bilanga loyembo bambote mpasi aza ekamwisa bato mais toza so na ata bapolémique bete te ocomprendre nazwaka mwa refi moko wana natenda yango compte te nga nakumisaka do ntango batraite badossier yango modia oyo deja azwaka imiata donc totikalaka mouvement ekendaki nakanga ye motema nafandi ah nzambe mpona nini mais tellement la poule aza moto moko boye atindela nga texto esinga anake naozala nga na na Atlanta na Amérique tu comprends kota mpe badémarche la prometaki depuis kini depuis déjà azalaki na Paris wana avant bokende Olympia depuis azalaki na Paris na Olympia ah momoni nga pene ezalaki regret ya bato baregrete fort pourquoi azalaki Olympia te bato baregretaki fort bana besoin na bayeba na mpe histoire nde bato baregretaki fort na ndenge mabe te bato baregretaki ah nakoye te po babengi nga balobi lobi trop bato yebi kaka bakadia mpe balobaki trop kua eh, bakadia balobaki trop eh, yango sikoyo tokoti mpe tosali tokoti bainterview wana mpe evise bimi kitoko mouvement ye na patiente mouvement ye donc eh, makambo toleki kitoko mouvement ye bose retrouve na kati ya bela wana na nini aéroport ya Zavante ya Zavente to ya Zavente babiloko bongo donc oyo Rachidi Maya ayebi masolo. Et puis ntango nazalaki na ntango nazalaki na Belgique wana nazwaki mbala moko appel ya ye moko Dede Matende en direct de London femme d'affaires Dede Matende en direct de London femme d'affaires esala mpasi te quoi donc nazwaki appel na ye mbala moko na eh makambo ekomi boye. Po héritier fiki Dodi Mukamba ve nanga Dodi Mukamba abengaki Dodi Mukamba abengaki ngai abi ah petit na ngai. Ndenge nini position kuna? Wana bengaki ye moko caju de colonne. Caju de colonne, caju de colonne na kati ya aéroport wana ya Bela. Caju de colonne abengi ngai, petit na ngai, position. Tocomprendre, tokomi wana, et puis esalaka bamasta babengi baliste, bato etel boye baza mipanzi boye, yo leka. Motema ebeta, babi oyo nga babwaki. Balekisi bango nyonso baleka kuna, mais yo batiki na babi yo leka. Eza yo moko to yo na Wata boleka? Batangi bakomangala na ye moko na pulga, donc batangi biso te, babi batangi intel, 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 baya mosusu batie bango mipanzi. Ah bon, telema eza makambo ya ezalaki, tozalaki deya kosala bamakambo mpo tolekaleka par rapport à temps. Bo bayebisinga yo sala, leka nano kuna, sala sela, kenda déjà kozela biso kuna na ngambo bulu kaka ke nini, makambo ezonga ekobongama kua. Nayoka kaka bokange bayebisinga bacompliqué, donc faut bazongaka Kini, bon chez eza te. Wana yo te ka, il faut bango bazonga Kini, yo ozonga Kini. Nga mosala nga nasalaka na ambassade, nga naza moto ya aéroport. Mpo bino nyonso bozwaki visa ndenge moko, koma yo batiaki bino yo na Wata. Elingi oloba te ke bayaya bazalaki so ndeni te, eza kaka ke eza temps, chaque chose a son temps. Nzambe nde alingaki nanga na mboka oyo. Je remercie d'abord l'Éternel. Nayebi ke ntango Izi Mukasa, le nouveau marié, motema Olga Ngola oyokaki makambo oyo alelaki, fala amona biso groupe, fala amona la team mobimba. Donc ngoka yebisi nga bi alaki papa, profite katana toleka, tokota aéroport pas Chicago, tokoya ti toza lelo na Atlanta. Donc nayebisaka bayaya bon courage, Wata nde makambo, tolobaki Wata nde makambo. Donc parce que donc ongo expliquer, donc nde eza boye, banoko bazongaki à partir ya Belgique, donc baniataki ata États-Unis te, ata na aéroport awa te? Te, bakomaki te, bazonga à partir ya Belgique. Bamakambo bango omoni, omoni bandulu ya biso nde tobetaka, omoni bave na biso baza mitema mabe makasi. Neti banani bo mitema mabe? Mais te, na otanga bakongo te. Ah papa, yo osasanga bapolémique na makambo. Joseke, donc nde bazongaki wana, donc motu moko aza ntete na kati. Bacomprendre ke eza ta ya Wata kani makambo. Te, motu moko aza na kati ya tete wana. Oyebi na ngai te. Mais oyebi kaka ke moto azali. Bakoti nga na avion, etali bango, bakoti nga na avion, bamemi nga na ye Atlanta. Nakomisi kaka Nzambe, nakomisi Nzambe. Naza siko na regret mpo bayaya, fale tozala mpena na bayaya na ndenge bamona mpena ke bamona mboka yango ndenge eza, parce que mboka oyo eza mpena poto des fois ti. Sikoyo nde bato nde balobaka propos ya Wata wana, yo moto oza sikoyo pembeni na ye, tala ndenge asaliki bino mobale boye kosenga to oke bamosuda balobi no nde oza boye, okimi déjà Wata déjà, yo koyebisa bango? Nga nayebi ti nayaki mpena, nayaki, toyaki mariage, toyaki mariage, invitation, toyaki mariage. So mokolo na biso ya kozongi ekoki, tozongi na biso, c'est pas grave. Bongo mosusu balobi na interview wana ezalaki na kati ya aéroport, batunaki bandeko na bango baye concert, yo se défendaki na ye. Nga nazalaki place bamitunaki te, batunaki bango baquestion te. Nga nalekaki déjà, nakenda kozela bango daya na salle d'attente, parce que il fallait tomata avion. Donc yo olekaki déjà barrière, déjà oleki déjà. Donc ntango batie baya mopanzi, goga esinga papa, yo lokola yo batangi kombo te, kota sala baadministration, leka mbala moko, leta nga na rejoindre na régler na situation. Donc nayebi makambo batuna ya bandoko te. Donc Wata nde makambo wana, torégler yango. Donc babi Blandino Sako, Blandino Sako, babi blanc blanc, la Beyoncé de la presse, Mathieu Basalam. Donc balobi JC Sarkozy, tobosani te, babi. Et puis ntango tozalaki na aéroport wana, Scobar appel mbala moko, omoni nga na babengai nga to wana na mboka wana. Na ezo na aéroport wana. Omoni ntango abengi nga, ye moko Lydia Moluba la patronne abengi nga, abi alake azosambela mpona yo, position nini? Lydia Moluba la patronne, la patronne Lydia Moluba en direct de London abengi nga, azogêner. Donc gloire à Dieu, Nzambe ayoki losambo na yo, Lydia Moluba la patronne, mwasi ya mwindu. Donc likolo aza na 10 match. Vraiment, mpo babi ya mbalo, mpo émission eza na molai, tokota mozindo, toke mozindo. Donc mozindo eza makasi mpo Dario Mantekila, babi petit frère ya Adel Mantekila, ya Julie Mantekila, babi mwasi ya pembe, Kajou de Colonne, tobosani te, babi ye moko. Donc Jusqu'à Mundia le boss. Babi grand frère ya ye moko balobi hein, petit na ngai ya kati, Petit na ngai Christian Mundia, hein, Ginette, hein, Ngeleka, hein, la taille 28. Babi ta Non, il y a 28 quoi. Eh, donc ye taille ezaka 28. Eh, babi eza très capital. Donc palace Lumendo. Ndenge émission ngeke faut topusana boye po topesa sikoyo nswaka bato. Vraiment te, nayebi mpo nde eza boye vitesse tokomi soki kokɔta mozindo mpo na kati ya mozindo, mais namonake vitesse oyo nde ezokende. Donc tozwa nanu mwa eloko oyo, mwa élément oyo ya moke ya clip ya sika ya générique oyo, après tozongela bango. Bazobenga yango s'il te plaît. Moni clip wana, générique wana ekotya bato tout. Mpona bi mokonzi anga rafingi baotyango déjà. Ekofandisa bato tout. Napesi mbote na Dieu merci Mbokani ya Marlène Etesa, le numéro 9. Dieu merci Mbokani. Donc moto akosakana te. Dieu merci Mbokani ya Marlène Etesa. Ntango nabwakaka ye, namonaka ye, namonaka jeune frère na ye Jonathan Pangi Bolingi le diable. Masa na ngai Merveille Bope na mosika, nabosani yo te. Babi Junior Mamona. Standard de Liège, Merveille Bope. Ntango nazomona Negler Cercy Boy, fobwaka bato oyo wana bandeko na ya Paris. Axi de Paris, Axi de Paris, de Paris. Tolanda na générique oyo, après tozongela bino. Ye tozongeli bino mpo babi bilenge ya bonil pa il faut komona oka na kati ya code 001. Babi moto akangi masolo, babi Fabiala, Fariala, Fariala, hein? Fani Fariala. Donc na tio basalam balobi, donc masolo eza Carrefour Mati Muya, Mati Muya. Donc na tio basalam, hein, babi ingénieur Didier, hein, basalam Cordon Edo, hein, basalam place ozali. Tobosani te Roli Chalupa, Oli Chalupa, basalam Pomba Swag, atie bino basala, eh, babi G Jordan. Tobosani te Arnold garçon goût, garçon elengi vraiment. Anaclé do tokoti siko mozindo, tolobela na masolo siko, tokota masolo ya la team Wata. Koma siko santa mouvement eza ndenge nini? Nayebi te. Mouvement eza kitoko. Nayebi ke baya baza même moral, parce que nga mpe nazalaki na baya ya même moral ntango nazalaki na Olympia de Paris. Baya ya kutu ba même moral, donc. Sikoyo projet sikoyo, apa namoni générique ebimisika, eza kaka générique ya pamba to eza mwa single moko be champ eza na kati? Banolobaki tokoka générique te, yango wana bakonsome. Tokobetika générique. Bazwa bayoka ndenge général Etumba asexprime na plate ngwangi. Donc ye moko namoni zazaza wana, bayoka sikoyo makambo ya sika. Yango natuni, eza générique ya pamba? Ezaka générique topesi bango mpona po bacomprendre makambo yango ndenge eza kua. Donc ezaka générique ya pamba topesi bango, donc bakonsome yango, bazwa mpena ta bayoka ofrappe fort. Bato oyo mpena tobini, bato batala clip, batala qualité, batala. Natunaka eloko moko. Batala niveau ya danse nde topratike yango, bamona ndenge ye moko Goga bapauvre ndenge abimi kua. Babi Pascal Yombe, Chiko Samu, bayebi masolo, bayebi batuna nano question moko boye. Arrivé na kati ya team, bayambaki yo bien? La Poga ayambaki yo bien na ndenge moko ya bien to ndenge? Te, arrivé nanga pene ezalaki très bien. Donc bayambaki nga à l'aise, c'est-à-dire ye moko na Toboyaki nzela moko na Olivier direct oyo ya nini ndenge? Biso pene ezalaki mpena ke tosigne mpena, tosala mpena makambo yango. Tozwaki mpena décision, toza mikolo ti quand les choses ne marchent pas, on doit décider. Todecidaki mpena ke faut tozala pembeni na la Pulga. Et puis ntango tokomi, econsidere ke ye moko la Pulga, calcul na ye deja ezalaki biso. Influence bino te, bapesa bino balata koboya mouvement obe calcul? Omoni, na musique ya Congo ko eya na musicien moko te bapesa lar po akota mouvement moko, bazaka te. Na ndenge mabe te, na ndenge mpena mabe te, ya na musicien moko te baspeya rien. Biso tocomprenaki tactique. Avant bayebisinga yaya noko te, faut totimba. Tomonaki la Polka, tointegre mouvement, et puis ye moko ecoïncide sikoyo, ye moko déjà la Polka azalaki déjà na souci ke arnaquer mise en match azala pembeni na ye. Donc esalaki grand plaisir. Et puis ntango nakotaki mouvement wana, bato baignoraki: o kiti ozobeta na orchestre moke mbala suka. Te, na ndenge mabe te, mbala suka oyo eza orchestre moke te. Orchestre moke ememaka bato Paris te, ememaka bato ba États-Unis oyo te. Na ndenge mabe te, baorchestre mosusu ebandi kala, bazobeta kaka miziki na Kisasa. Barépétition makasi neti babuka mpasi barépéta. Wana okesa nini wana po tokomona? Eza émission na ngai, bango mpe basali nango mpe basuccès na bango na ndenge mpe ya baquartier na bango. Wana banani wana? Mais bamema jamais orchestre na mikili na ndenge mabe te. Na minute oyo la pulka tondimaka bato. Donc moto na tembe. Eza ta ya noko noko pene, eza ta nga babengaka ye boss live. Noko pene eza ta na ye. Na bando obenge boss live depuis maison merde, oyebisanga nini? Nabengaka ye boss live, moto na tembe. Donc eza ta na ye asala siko moni makambo bapasi ebandi. Makambo bapasi yango. Donc ambassade wana eza bapona, eza baponi baorchestre te. Po akomona oza makasi eza ambassade yango. Vraiment, donc nayebi ke bato bamona, nayebi eloko ozoloba oyo. Te, na ndenge mabe te. Te, polémique eya te na minute oyo. Orchestre nini yango oyo te, oyo erepetaka, oyo toyebi kuna, toyebi te, otanga ta kombo te? Te, nga osala publicité bato wana ndenge mabe te. Nga so fona asala publicité, fo tyanga lama vie nanga pole katala. Soki ayoki nga na osalela bato publicité, Sheraton, vie nanga pole katala akosepela te. Honorable Jacques Lupeta, Jacques Mopenda, vie nanga honorable Jacques Mopenda na Kini kuna. Soki ayoki nga naki navandi mpo nasala bapibi ya bamouvement moko boye mabe. Jasmine Mande, motema ya Débora, choc choc la belle, tobosani te go ya Weli, la Cléopâtre des États-Unis. En bref, vie nanga tie tosikala ntango ayokaki nouvelle wana ke na intégré la team, azalaki content. Et puis bato babananga okiti, okiti, ah, siko États-Unis yango. Bato balobaki atikali Olympia, ake Olympia te, esalaki okenda nde. Te, mais c'est normal. Po babi mosusu da balobaki olongwa no déjà, po oyaki mpona intérêt ya poto, ndenge okatango doseki. Sikoyo omoninge soki nazalaki na vitesse moko boye, moninge na ngai na States te. Donc Nzambe asalaka makambo, ngai nayebi soki asalaka na ngonga na ntango na ye, alongolaka soni. Nzambe alola ye, asalaka na ngonga. Eza ngonga na ngai, eza ngonga ya la pulga, eza ngonga ya biso la team. Donc na minute oyo biso nde makambo. Donc orchestre mo na ndenge mabe te. Donc ambassade eza wana, soki omoniki okokoka okosala makambo oyo biso tozosala, osali. Sikoyo mpona séjour na bino awa, oza pour combien de temps? Po toyeba déjà, po bato ebele bazobenga, baza Dallas, bafile picture, motema ya Priska Boduga, bazozela bino ntina na Dallas wana. Ti lelo bazobengabenga ya Celestine VIP, ba VIP na kati ya Maine bazozela bino, bato ya Chicago bazozela, bato ya Colorado bazozela bino. Donc boza pour combien de temps? Avant la répondre, nano nakopesa nao ye moko mbote, Rodrigue Antouf, Rodrigue Antouf. Donc napesi yo bambote place ozali. Et puis namoni Chako le roi Maisha, Chako le roi Maisha, nazomona wana vie nanga James, nazomona vie nanga Papi James, plafond de Genève, Papi James, Pavi Mwamba, vie nanga Nono Nkuli Masolo en direct de London. Nabosani yo te, Jibol Mbala, masala nga na Canada, bambote to Gira Sebondo, nationalité belge. Donc toza nano mwa dimi, yo yebi kaka, toza nano mwa dimi loka bandoko baye te. Donc tokowumela te na ndenge mabe te. Kowumela te, bobeta mwa un mois to 2 semaines ou bien 3 semaines? Un mois eleki ebele. Bon, la poluka moto akodécide, mais toza nano mwa quelque temps, tokozonga na biso, tocontinue baactivité. Bavoyage eza ebele, bavoyage eza ebele. Donc la poluka wata nde makambo. Donc tokozonga na biso kala mingi te, mais avant tozonga tokokota kota kotaka ndenge oyebi. Tozalaki na Vegas, tozalaki na Chicago, na Washington, Atlanta. Donc lobi tokokota, semaine wana tokokota Chicago, tokoti Dallas. To Dallas bazozela bino, bana Dallas, Lucas Mondombo. Na biso bazozelanga mabe na Dallas. Vie na ngai Héritier Mbui Chobert azozelanga. Donc bambote ya to bato to bazalanga. Bakageri Miembo baza kuna na Dallas, bazozela. Tala sikoyo bato ya boye, namona bango te. Et puis plaisir ya trop esalinga na Atlanta nde bayambinga kitoko, bandoko bayambinga bien mingimingi. Yo moko nango oyambinga bien na mboka papa yango fale na fasi. Tosolola kala, o moto akala, moto akati. Abosani te Payas Lumendo, papa na Preston ya nanu mafungu, bayambinga kitoko, todami kuna palais. Couple evanda posé loka sim na chombo. Dede Matende en direct de London. Esala mpasi te kua. Vraiment tokomokende, tokomonange, tokomonange mpo biloko ya bien yango ewumelaka te. Mais fana yemba. Ti faut yemba mpo bana vocal. Obike modinde naokomprendre ke Charles nga nayemba na systématique, eza mpena na impact. Ntango tobeta yango mpena na bandule, mpena na ndenge mabe te. Obeta na orchestre, obeta na maison mère. Epai ya grand prêtre Igwe de la Forêt. Komosalanga ngai outi vraiment na wenze, omisombeli kaka fumbo, osali kosombela nga mikila na pourtant tozalaki foke nasala wenze. Zalaki otunanga papa na bana nalambela ya nini, yango nga nalingaka mingi misuni, okomosambelanga makelena. Donc omoni, soki nasali émission, nabwaki tête de ndai te, mabe makasi. Tête de ndai, maboko bangi, motema ya mama Rachel Futa, bambote place ozali. Eric Furilie, le président Daniel Masaro Shangalume, moni bato oyo bazosalaka mouvement, badario Mongondo, baivi Cote, bapakali Ngomba, bacharli Mobutu, badodi Shungu, bakevin Cheval. Donc wana eza bastaff na biso na ndenge akende, Christian Mopemba Champagne. Donc mikolo nazobeta eloko moko boye na ntango tobeta J'aime mon mari, abeta eloko moko boye. C'est vrai que Héritier Wato telemela bolingo na ngai ye lokola liwa kotelemaka na vie ye moto. Nzambe linga ngai na butu, banga bayamanga na batongo oyo nazoyemba, nazopanza. Vraiment ya sika. Nazopanza banzela kaka na ndenge ya système a mpena na koyemba mpena avec amour, foi. Kuna ozoyemba na amour te? Te papa, esengaka ke ozosentir mpena ke Jésus okeye kitoko. So Jésus okeye mabe, décourage au moins travail. So jeke mabe, oyemba mpe mabe. Te, mele ezala bongo. Ntango bato bakomprenake style ya idéologie ya mama la yaka nango, bale moke, mbongo moke, bale moke, ezalaki nango normal, bato basongo mabe. Mais ntango ozobeta makambo, ozosala ndule, faut se retrouver na ti. Est ce que nga na orchestre nasali deya combien de na ndenge mabe te? Nafingi baorchestre te, bapartout naleka epai ye moko okomasi nete la parole nasalaki lelo bongo arnaki elekeleke. Epai ye moko grand prêtre de la jungle, bayoka modinda sikoyo mpa goga bakoyoka. Lekeleke na bakata mwa lekeleke vocal wana vocal. Nabeta ba salaka mpana nanga, yo nde projet nanga, bapesa yo valeur, babosalanga bobomi ye kaju de colonne pedaspertose nanumushinga kelanga tamawa ye nayeba bouquet de fleur nga na bonzeli yo mpo nalatisa chéri nanga voile, nga nalata costume ya bolingo, tolia sensene ya lamu oyo bapatajaka na moto oyo olingi. Nga nakoti na ndako, nabeti mogondo, et puis nalateli yo ndenge olingaka yi naye na ba nani abendanga alisi baba, nani abendanga Pito Lukaya e, nani abendanga El Madine na Kampala e, nayeba na multiplie ba vitesse koleka tala pe mpona servir ndenge olingaka. Mimi Chikeva bebe nanga motema alingaka nabondela ye na malembe, napanzi panzi banzela. Me bazela sikoyo, bakoyoka mpenake na omata sumwa niveau, parce que un chanteur faut oyembaka ozo escalier, ezala longo escalier, ozomataka baétape na ndenge ya chant. Donc na remercie bato tu bayambi nga na mboka oyo. Naza nanu pour quelque temps, na kozongaki omona bayebanga, donc bazala bango à l'aise quoi. Donc baoyo bana besoin contact ya na clé, donc bacontacte Dessin Escobar direct. Donc masolo Dessin Escobar, donc na biso na minute oyo ya biso ebanda, c'est de longue date, ebanda kala. Na prometteur trop ke nakoya mboka oyo, mais yo yebi kaka. Makambo ya Nzambe toujours yango mpe esimbi yango, toza ensemble. Donc ye moko aprometanga tokobeta émission na ye na mboka oyo vraiment. Donc masolo yango tokomokende na suka, eloko ya bien ewumelaka te. Ye donc okobwaka bato na Mais vana bwaka bato, fana beta nango mantswaka mo eloko mona ozobeta, tozosala yango na Cédrik Mbongo. Komisanga lokola mbelu kokaka koka te, tabe te natolata mopepe. Mopepe ya kaina natuna ndenge nini koya salaka mpe aliaka yoyanga yoyanga eh. Yoyanga yoyanga eh. Yoyanga eh. Na biso bakoyoka bamelodi ya kosangana te na plan oyo ekoya. Navandisi mbala moko. Komona ndo titre nayo ebimi na te kozala presse te, kozala presse. Biso tozalaka presse te, biso tosala, tozotravaille makambo. Ntango ngoka azala, ntango avandaka tanke nka azovanda, azovandisa makambo, bakoyoka kaka, bakoyoka nini tokosala na avenir quoi. Navandisi ye moko Pito Lukaya, Andere de Kampala, parce que nzembo ezwi so ampleur. Nzembo ebanda kobetama te na ndenge mabe te, nzembo ezobeta sikoyo. Pito Lukaya, et puis ye moko la Pulga, tala bonne foi. Donc atikeli nga mpena nzembo na nga, nayembaka yango, tokobeta bana ndule pena ebandi komi place moko, mais toyoka mpe akandake 10 match ti Messi appelez moi Messi. Sikoyo Pito Lukaya, nzembo ezobetama, nabosani te El Madine nakiti wana, namoni Dede Matende de London, esala nango mpasi te, eza nango normal. Namoni Lydia Muluba la patronne, mikolo aza na 10 match, mikolo aza nano na 10 match, Lydia Muluba la patronne. Namoni vie nanga Gino Itema Las Vegas, vie nanga El Chapo Didier Bangu, El Chapo mikolo tokorépondre kaka El Chapo quoi. Izi Mukasa ya Olga Ngolo, le jeune marié, moi libala esalami na mboka oyo, moni kobala na mboka oyo eza mbongo ebele na ndenge mabe te, ya bali na mboka oyo. Donc merci beaucoup, baremercie kaka Nzambe parce que ye nde aza prêtre na makambo tu. Nabosani te Dido Mbala, papa Zuzu, Dodi Mukamba, très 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 fort, Dodi Mukamba, nabosani ete Andrea Tumba Las Vegas, nazomona ye mo Cajou de Colonne, nabosani yo te, na dedi kaka Cajou de Colonne, makambo tosolola na kini ti Negler Cerci Boy Arsi de Paris, sans oublier namoni wana Rodrigue Antouf nakiti wana, nazomona Dieu merci Mbokani ya Marlène Etesa, nazomona bamasanga ba Jonathan Pangi Bolingle tika mna nabwaka mabanga parce que bamasa oso bayoki bakombo te bakofashe. Dieu merci Mbokani ya Marlène Etesa, Jonathan Pangi Bolingi le diable. So nakiti wana, namona Merveille Bope, et puis so nakiti sumuki, namona bamasa nanga Vini Bongonga, Rigi Tulengi na ndenge ya Kisasa. Puis nakiti wana, nazomona vie nanga Pole Katalai Sheraton, Chako le roi Maisha, papa zonga motu te na ndenge ya esprit Maisha, moto na ngai ya kati kwa Chako le roi Maisha. Et puis nazomona vie nanga Gento Sigalo, Papi James plafond de Genève, Pavi Mwamba, vie nanga Nonon Kuri Masolo, Toussaint Lutangazo, Jibol Mbala, Jires Bondo, nationalité belge. Vraiment babi enfin donc elengi yango wana, donc Patrick Odimula. Et puis na ndenge ya mboka oyo, pardon. Donc biso totikaka invité na biso azala l'aise, azala pio quoi. Donc il faut nabwaka mpena bato oyo. Na remercie encore une fois Payas Lumendo, papa na Preston ya Nanu Mavungu, nazokitana na bongo na Junior Mamona de Fanny Fariala. Fanny Fariala toza ne awa ti ye. Fanny Fariala azali ate. Mati Muya ya Mimi, et puis Orneline Diakese depuis Paris, Christian Mundia, bambote ya trop mpasi bozali kua mpona ngai chikicha chikicha chacha oyo ayoki nkombo na ye te repêchage akobima ta na deuxième tour. Sisa Magudira, Magudira fo pamba, Patrick Odimula, Patrick Kwete, tobosani te babi Don Samorai, Kevin Samorai, Fali Edjibu, donc basalam place bozali. Donc bandeko tout oyo balingaka code 001 toujours, balobi donc ye moko balobi Palace Lumendo, babi motema ya Nanu Mavungu, donc basalam place bozali. Bato to oyo bayambaki, oyo bazotexte ngai, babi Juste Sarkozy, Braco du monde, tomonana, balobi donc bato tu napesi bango basalam. Donc babi Rachidi Mai na kati ya Canada wana, donc bato tu napesi bango bambote ebele. Oyo bayoki masolo te, babi solola, basolola oti po babi oza très capital à suivre.